Capage TV. Capage. Basimbela su bafia 17 a film. Jamais. So tosimbi film tokufi nza zala. Na telemi no bana liboso bolenga mbongo mokosalaka eloko te bofandela da dam. Leki na nga oyo mama yaka. Eh! Bokolabe na mikungu akoti na shawarma ndoto echange nzela. Bozalaki na zamba ndoto ekoti prince. Balamusaka bino te sila ezotungisa bino moke moke moko alamuki. Eh! Oyo akoya ava koti diabo keba na ndako balinga kote. Ngam na ngai nafungola kutu mote natikaki yango vide. Konta ye mpe yaye bofuta nyonga mapa to Ya tongo, mwa sengi. Shawarma yango oyo soki abendi akobanga na salon moko akolamuka na chambre nde lokola puku ye akomi puku akei na chambre kindi nzambe apambola naobota mwana aza na 30 ans naza gaya zero naobota mwana ye na 7 ekomi na ba 20 ans asali vie azongiselo résultat okumisa nani okumisa yaya mpo ayaki avant mais piake kumisa leki aye sika mapesi solution na nda na ndako omoni mikolo bana 17 akomolesa bamama baya bakoma bapuku ah, baya bakoma bapuku nani akotisaki mwana oyo ayaki heure nini ye ah. moko abimi avocat o te eh. père ayaki kala alalaki mbote na basali na nzambe bana na nzambe nyonso Eglise du Christ au Congo nazo présenter bino album Le Ciel t'adore ya sœur na biso Landry aza na Londres. Donc bango nyonso balingi ba s'abonner na ba page officielle na ye sœur Landry. Soki okoti kaka okomi ata Le Ciel t'adore oke ekobima ekobima parce que album eza déjà sur le marché et puis deux titres na biso nde asali ba clip bokende kosabonner na ba page na ye bozala desu te tosomba to encourage ye ezala nango kimia makasi mais si tador ya sœur Landry eza déjà dispo sur le marché en tout cas nzambe apambola bino apesa biso lisusu vie molayi tozalazala totika te kokumisa ye kopesa ye merci na nyonso azali kosala mpona biso Bonjour chers parents, élèves et étudiants désirant voyager vers l'étranger pour raison d'études, formation, tourisme et soins médicaux. King Service met à votre disposition une promotion d'assistance visa dont les frais d'assistance seront payés qu'après l'obtention du visa. Nos destinations sont Canada, ZIESA et Schengen. Notez bien, les candidats ayant souscrit à cette offre bénéficieront de l'ouverture des comptes bancaires et King Service assurera l'approvisionnement allant jusqu'à 50 000 dollars américains dans le souci de répondre aux exigences des ambassades. En outre, King Service met à votre disposition les services tels que vente des billets d'avion, location des véhicules, formalité et accompagnement à l'aéroport, l'assurance voyage, accueil et intégration en RDC, tout comme en étranger. Pour plus de contacts, retrouvez-nous sur l'avenue Mongala numéro 124, commune de la Gombe, à Riposte, non loin de l'hôpital Mongala. Soit vous pouvez nous appeler au plus 1 514 627 26 85 plus 243 81 29 49 434 085 092 20 69. D'accord, yo challenger tu na feti. Tokenda na ba savon ya bato. C'est ça. Savon. Mama. Loko ezaka ya mai. Savon. Abenda. Na mema ramasser. Eh eh eh. Talika oui ramasser. Na godi. Oetidi ya feti, ya veste te, veste te. Makambo nde boye. Na feti na mema delutu. Tika papa. Eloko basangisaka mibale soki 500 na zandu. Eh. Nateka modele yango ngabi te nakende balutu. Soki nazwi nalingi wana papier mouchoir batiaka pembe wana na godi twi. Na ngai natya na mbele me nabi te mbele oyo. Elokata na ngai alingi ngo mama. Ekaselo. Na boye buka lokola CD. Nazolobela yo ba pauvreté oyo. Yango moni makambo so bandi kotya nzoto na moi. Okoremarke kosola na bato ekokimo yango moko ekimanga nakoka su te eh. fo moto ayelanga avantage ah, omona ntango na telefone so bosolola elobela moto kaka na telefone soki okomi na 3 mo sentir ke inutile bandikose elobela eloko moniki kona osalika moko akende temps oyebi même na famille comprendre so Piaker abetaka masolo mpo aganye confiance, balingi bapesa eloko alingi kosenga na suka. Ah, ezalaka bongo eh, mwa te na bapiaker famille baradio. Na famille, soki piaker ayeyi, moto alozalaka na maloba. Eh. Bato tu bana mbo babetikaka kaka kosekaseka. Eh, akomi lokwa comédien. Eh, soki abaliki kuna, alobi susu, aseki, azongi. Soki asengi, bakopesaka na sa koseka, azozwa. Eh. Siko biloko nyonso tokobeba bebo esikasika na moto, bamekisaki ava fete ya makasi, yaka ti balingi ye. Kuta na bambolongo eziki, ntango tokende kolekisa biloko mosusu, yango eziki na nsima. Mais so mpe oyo ntango azwi, ah, ah, mwa ndenge eza, eh, pesi mwa likemba wana, azomona yango esengo. Soki eloko oyebaki, azaka mobola, soki asengi biere, bakopia biere te. Ah! Eh, bapesaki biere te, keye na pompe, Azela. mela mai. Biloko bapesi ya kobeba bebo mitoni ndela, mela mai. Oremarquer, soki aketi, soki azaka wana, misala oyo ya kosala, akobongisa na podium. Oso otondaki simba yaka. C'est ça. Ebanda wana, ozwa nzungu, oketia na nsima, fungola pompe na nsima, otya mai wana, nzungu ya ma famille elambaki nzungu, ye moko asimbi, akei nango, avatya nzungu na mai ateno, bafufu elingi ekende obeba pamba, abendi bendi, azwi yango, tala makomplete, aotala bato, ake mopanzi me ye nde yaya bato ebeye na kati. C'est ça. Ntango kozonga su, bambolongo etio mitu mitu, nazwa nanga oyo bapesi te wana, eh, ezwa kasi yango, bango babwakela bambwa na bango ya lopango ya lokutu mibale, bakotende kende olesa bambwa, akende pene bambwa baotala ye wana mpe ndenge azwi, aponi, adundi mbwa, azokamwa oyo aza étranger, biloko na biso baliaka te, ndako tofandi eza éduqué, oyo awuti wapi? Omona mbapa agangaka wute, elekela na mbwa mwa azovanda, eleke mbwa, omona alingisi na mutu, akende pembeni na te mokila, so bafongoli ndako, atake so mbwa, somoni okwa malhonnête keli mutu, mama nazo efungoli polisi. Osololi, mbwa kanga te. Agangela moto abongo te. Ah, mbwa baluviakaka te. Elekela ye. Soamoni bongo. Omona neti oza koma vérité. Esika. Moto ya esika. Bambwango oyebi bango mpela, pasta. Omona soki abwakeli ye mbwa, arali, azozonga, atalaki na mbwa, kotana biloko ya moto. Finalement so soki aki alingi abunga, ndoko komeka susu te. Nazoloba eloko ya pasi. Namona. Babola. Mbwa moto abongo akamore. Mama. Ozosisa mokuwa boye. Elekelaka, elekelaka. Mbwa bato mbongo bazala lokoso te. Bambwa bambwa Ah, bazala lokoso lokoso ezalaka te. bambwa ya biso Eh, oyo mato ya epola, balalaka na balala nzela, libanda. oyo balalaka na nzela, bapona so Osololi. motu te. Bambwa wana nde batikali na kanda moko emata bango, balingi komona esengo ya mbwa mosusu te. Eh, bakoma jaloux jaloux. Oyi bambwa wana, bagangela mingi basoda. Balinga basoda te. Bambwa wana suka na bambwa. Mboka oyo, mama. Mbongo Tika. eza na makambo. Paye eza na bado oyebi vi bato bayeba Ça. Makambo okutanaka na Yango boya ata camarade oyo auti poto komele boyi. Yango nazoloba na yo. Oboya. Défendre yo kapage nzela mbongo fe tikela ouverture bongo bana Amen. koseka vent. Amen. Pourquoi nga nalobaka ke oyo tozwaka, so nga nazwi, fo nalia. Si si. Nalingaka koliesa nga mpo nayebi nga na nga toza na nga ntongo toza. Amen. Soki naza te, nakozalaka su te. Amen. Nalobaki ate na ebandelaki bomengo nini koleka nga na age kote nga na kosuka nde vi na nga esuki, mbongo eti etikali, moto abomelaki nzoto yeyo. Amen. Siko koma ntango naza na rembourse nga te. C'est ça. Koma na kopriver nga nga na eloko na nga eza nasombaki, lokola naza piaka, ona teka yango te mpo na piaka. Amen. Nandimi natika na soni mama ngai te. Nalobaka nga voiture, ndako, montre, soki aclaire eza te, nga nde kolo nzoto, bokende na Ekei. Si si. nakorembourse Nga mpe bino nasala nsima. bongo. Mama, natielanga Eya. natielaka nga qualité. Amen. Mama, naye mbala moko soki oza Mbala comprendre nga, moko, oh, yokanga mbala très moko. bien. Amen. Soki ozwi esengo, tia Amen. lataka eloko, bato bakosilika mebe, tia esengo motema. Makasi. Sante ezalaka na biloko te. Eloko mosuku osili boye, nasombela mbo ata 300 $ ma Amen. 500. Ntango nalati boyi na esengo na nge eye, ntango esengo na nge eye, malade ekimi. Amen. Nzoto azwi esengo, ngambo nakopianga lokumu, nani nakopianga lokumu libanda na Ça. Nani akopia lokumu libanda na yo? Libanda na nani kolinga koleka yo moko? Nazoba na makambo ya mike. Osololi, pasta. Namona moto alata kitoko, nga bakende feti, baboyi ye, oyo babi kuna kaka deux personnes alati koleka moto ayaki na invitation, akokende zuwa, aponi moto atriko toke. Ezalaka bongo. Po abima boyi. Makambo na aloba. Baboyelanga trop oyo te te. Feti yango so eza mbwa ya nsima na Oyo kobengo. babilobi te. Kolata na yo eleki ya ye, meme taza na invitation, soki bokende, obima lokola claire koleka ye. Futika. Namona. Fa pona mavwanga. Po Yaka. abimele leader. Abimele leader. Ngango batuna yango olata nde nini o Eh, bayeba déjà. naoyebisa yo. Indice. Po oyeba makambo na oloba eza ebele mokili. Mais papa lobela na mpe ba vitesse ya lelo omona baliwa oyo etelandani ya ba jeune garçon. Mama namoni baliwa lokola ya Nigeria wana ya mai Football na wana. kalaba eswinga mabe nalelaki. Vraiment. Ah, jeune garçon en plein âge. Moi te. Mwa mbongo nazwi ya moke nde efalaka mpe masala vie. Vraiment. Moni balolenge ya vie tana soki ekomande vie napesi vie ekomande yo. Ndeni papa. Tala video wana avakende osala accident, bazofete na mwasi na ye soki na nani mo nde azosepela wana azotyaka misapi soki ndenge nini masanga Ndenge pembeni. bapeli. Ennemi numéro 1 moto masanga soki azalaki piaka nde amelaki te. Ya soloko. Na piaka conscience ndenge ezala. Eh. Omoni mobola kontrolaka vie koleka moto ya mbongo. Ah. Nazoba no clair, moto ya mbongo akontrolaka vie kaka na maladi. Eh, ko eh, oyebi me na papa. kolia ekimaka ye. Eh. Moto ya mbongo akomaka oyo azosomba nde yango ezobomba ye. Eh. Lokuma biloko azosomba nde tozobange me na kati aza na manka po azokotisaka nzoto nyongo akolia. Me mobola kozanga azanga asekamaka me na sante akowumela mpo akotisa nzoto likelemba soki nazangi me mpo na kotonda natonda mpo yango nde komema nga lo lobi. Amen. Osololi ko papa. Kosala contre temps sekanga na triko etoboka me nakende libuma kotonda. Eh. Fo na nga nde kotonda soki natondi makolo komema nga ti sele komi lokola natie essence. Yango ko. Me mvwama te soki aza na mbongo atelika mbongo apeti ekimi basalaki ti te etika na komela nsima mai ekomi pio oya kotuna tuna 17 e elongolaka yango elanga nini oyo abimisi mbongo ya biloko basombi bato ebele bazosepela ekolo mbongo azwi kaka moko lokola likosa mekisanga a kwanga te tiango pembeni moto amisaki mbongo ye aleka ntan atiki ntango ayoki bamontana lokumaka nti atondi nzoka nzoto manka me elamba elati cher cher place bakweyaka. Eh, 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 eh. Bato ya mbongo bakanisaka soki azwi bomengo batosi ye na bato ebele soki mutuka ekobanga ye. Akanisi mutu Yokanga bien. banga ye. Même na nzela soki odouble fa silika koma naleka mbongo ngi odouble nga fo asala to adouble yo. Eh, na nakoyaka na mbongo. mbanga na te libaku nde omonaka eh, asimbaki kisi asimbaki kisi te mbongo ekomande ye. Eh, Eh. ekomanda biso te ya Mama, papa. Liberté ya vie ezoka mwana 18 ati na 22 ezoka mpe motu soki azwi mbongo sika ozangi maîtrise okoti mabele. Sika boye papa. Omona bate motu soki ozwi mbongo sika ezaka Mona te. bisefe makambo ebeleebele soki aumei na yango alakomi kale moluke boye aza te me azali kala soki oye fami bimisa. Eh, na ngai okolobi nini? eh. Prete abwaka mbongo mpongo kaka na mbongo moko azwi ezomata azongi su nsima ekomokomaka bafitilité. Amen. Omoni fo ozalaka ekenge na nzela na yo. Omoni nzambe apekisa ebele bazwa mpo bolonga mokili avant. Tika boye papa. Mama kobonga eza cour monene. Ah. Okotanga osisi classe me kogere mbongo oyebi te oza na mayele kopesa kope na mosala. Si si. Babengako chef directeur na modele ozwaka mbongo ebele ezokeka na buzoba. Eh. Oyo aza na se azwaka mbongo ya se me aza na organisation koleka patron vi ndenge eza natanga neti yo te me kota organisation naleki yo me yo tanga no ebele oza mpe na poste mbongo bazopesa ozo kokogere yango te nde omonaka moto aza na mbongo famille ne désordre moto azanga mbongo famille ordre. Na mo. Mwasi ya moto ya mbongo bakoma komankane mankane basombela mwasi 4 jeep koma kimia bajipi basombela mwasi epesa respect banga mobali te nini akutaka na mobali oyo biso tobangaki libanda. C'est ça. Calcul simple yoka makambo na aloba yamoni kolengaka te kapashi. Jamais. Monaka na miso nyonso komona solo ya biloko na moto solo nyonso ebimaka kitoko mosu nde elakisaka guke ebela to o te. Eh, c'est ça. Biloko ya tomoni ye tobangi na solo eyebe epise tobangi na Mona nde solo eloko yango supu na ezali. miso rouge meka abelisango mabe. Linzanza. Inzanza okoregrete kutu pourquoi sele ekosi biso boye tokosama ebele na bato tomona bango bien. C'est ça. Kontate na ozomona. Amen. Wanviyaka te. Amen. Mpasi ya moninga eteya kozwa moninga eteya échec na baliwa sala attention oyo ya Nigeria nzela mai vitesse na moto ya bwato. C'est ça. Tala ava kufa tala batournage ya bavideo na ye vie ya lix banini nini Ambiance, nini banini. eza ondire motu moko comme si vie yango esitukisi akoki yango te. Oki yango te. Akoki kogere te ekomisaki makambo ebele ebele nzela kobima fo asote omonaki te eloko ndako na yo moko bima malembe oza tata ya bana. Komilakisa. Ekosote sote donc ekamwisa ye okutani na nani omoni Berta nini mbongo, mbongo nini balaki yo mbongo. bapesi yo nini okomi agité ntina mai mpo kanti okoma ekotoso oku okufi. C'est ça. Et puis nakokufa teinture échange Okomi linzanza. oyeba. Bakomi okangela ozo. Ah. Soki ozwi ye Dosage tobambela kisi pamba tanto mpe kisi te. Aza na charge ya makambo wana te. Giga na ye ezalaki ya 10 chansons. Or giga na ezalaki pa, giga na ye ezalaki ya 10 chansons. Carte mémoire na ye ezalaki ya 10 chansons. Abongi na 800 chante. Mpo eza bacarte mémoire mosusu soki otie miziki okokende kozongela mosusu te. Bande ekendeki ti pile esili ezongi te. Mais bacarte mémoire mosusu soki otie eyembi ti 10 pan ezongeli ya kala. Asuki wana giga. Bato bakufi ebele manque ya giga. Okoza ministre 2 giga. Tika boye. Aboyaka oke mosika. Nalobela yo. Osololi papa. Kapash ndimanga. Mosala mpe kipaka giga. Giga. Place mosusu bakotia kotanga te mais giga emeli yango. Wana nga. Oyo nde ni maîtrise boye. Omango eloko te. Eloko ezangi bato. Ebele. So bato mingi kolenga. Kolenga. Place batie elekeleli ye. Akomotia lofundu ne partout. Na yango nde pesi danger ezokoya. Soki erate na boye takende kuta na place oyo apanzi gate balesi poison. Na te soso comprendre. Biloko wana tout neti ya ndeko na so kalaba. Soki otali joueur nayebi te na juge te. Okocontrôle te kende toomela boye boye na boye kopusa yango ya nini ata bayembelaki na basi na nsima ebeleki file file. Ozoba te kozotia vie na danger. Mama te mutuka soki oza na bato. Natalaki video moko mpe boye bato moko bazali 4. Bakufa bango nyonso. Oui, ba filmer video avant bakufa. Namoni ba video ya fille moko ya mindele. Balatiani bango mbale boye après kaka kokata boye 2 minutes bakufa. Esengo. Namoni keba ba décision esengo na mawa. Tika boye papa. Na ndenge expliquer nga non. Keba na décision esengo na ya mawa. Kozwa ba décision esengo makasi te, kozwa pe na mawa makasi te. Oyo kosala erreur. Esengo azaka mopaya, malamu neka patika nzoto na kimia. Amen. Souci azaka pe mopaya na kanda. Bango tu batika nzoto na défaut, bango nde batobolaka nzungu. Souci soki elati etiaka estomac. Otoboli nzungu na souci. Babambaka nzungu na esengo matembele. Faut que nango pembeni na moto. Amen. Otie nzungu na moto, ozwi matembele mobesu lekisi likolo lidusu eka ekangami. C'est qu'il faut lati makambo mosusu ozomona ozoseka obosani mpasi ya kala motema ezongi normal. Ezongeli kolamba. Okamwaka te nzungu ya sika soki toboki ndenge obamba te komi yangu ya nguba. Maintenant ebebi te. Kufa Valérie Kuka. Moke moke. Ah ouais, ah ouais. Mingi balata ngo na mabala, na makambo mbongo. Ngai te, ngai maboko ezosala. Oyi boyi batekende. Oraisonnaka mpe na makambo etali nini te. Souci ya mbongo tika nango, bango babotela eloko tika ekende. Makala moto nzambe na mona moto akufa likolo ya tshombo. Tika boye. Or basera tshombo yango ebimi combien? Tika boye Changer. papa. Nalemba. Aboya kopesa. Akopesa te, pesa! Toi. Akufa me bazwa te alalela yango. Bazokomisa ebembe me akufi. Bakon. Aki makasi pena za mobali, za mobali akei. Boyebi échange, échange nini nakosala nango na vie? Échange nini oyo kozongisa? Ah ngai nakamwaka. Namona moko mijembika likolo ya $200. Mwana mwasi. Honorable moko azwaka Bayiba ye. kuna mijembika. Bayiba ye. Mbongo $200 kopi ne kapage. Atali kandeki akomi na mibomi po bayibinga mbongo na ngai mijembika. Ngai te. Na nini? Maman, la vie continue. Natambwa na mapapa piaka me nzambe alinga nga na Amen. Échange na kosa bomengo nini okenda na mutu. Nini? Cercueil nini eleka muninga na misatu mine po azalaki na mbongo. Moi te. Tout est van. Maman, naloba makambo beta calcul. Oui, c'est nga vanité ya kosala. Omoni liwa ya ndeko wana Nigeria. OK, na maya kangi soki elamba boye, zo téléphoner. Tala ba programme na ye nyonso tuna ba nini. Tala soki ndinga kufi nde ba tie. Tala modèle ya nzoto. Latisa mo makanisa ndenge azali kosala. Eboti ni nini? Eke sikoyo na kopola. Okufi na okanaki te likolo okamwe mokili. Bakamwaka mokili te. Mokili eza base ya raison ya kovivre. Amen. Mama nazopesa conseil. Kolengaka nyonso okuti na mokili te. Même na prince kumbaka na esengo soki afile etika ye. Nakoma bongo. Kokota na sentiment kwa double olanda ye. Rivalité memaka na liwa. Namona boye na mbutage botelemi kosona ya moke. Olingi okende alanda okaninga tutu akende. Soki olandeki na prouve ye nde place diabo na elati yo. Tika boye papa. Mama nazoba no makambo mike. Okei otikali. Dans un clin d'œil. Tokenda kotala bato na cimetière totalaka be kokundo partenaire. Likolo ya buzo ba vie na moko. Apo koseli bato ba nono babeta bango bambata. Bato banuna banyokwamaka. Premier sécurité yo moko. Amen. Tielaka sécurité chaque fois teyamaka yo moko ozoka bozosolola. Te. Pourquoi nawela likambo oyo? Papa likambo. Nauti koteyama nga moko. Naweli nini? Te. Nakozwa susa makambo mpo na nini? Ngai nde kolo likambo. Comment nakolata makambo ya bato? Eloko wana nde ezangi. Nalobi yango sifre echangeaka te natika ou bien nakabwana po bien nabeta kara. Likambo nini nakolata ya ye soki achange te ngai nakochangele na nini? Kolo mokili aya alobaki oyo akokaki azwaki oyo akokaki te atikaki. Ye moto asala biso. C'est ça. Asenga zonga. Mama opesi nga ekoki. Abaki nazonga. Kolo mokili nalobaka makambo bato bamonaka maseki. Bovanda. Nakotinda bino Saint Esprit nakende na opema. Mama amonaki nde makambo. Bongo biso. Papa pourquoi otiki nga? C'est ça. Pourquoi tu m'as abandonné? Vraiment. Kolo likambo ayebi afa aya bapesaki ye programme. Atamboli na mutu ma alobi likambo. Oyebi ni programme, oyabi yaya, oyebi mokolo te ngonga te. C'est ça. Mama tika. Kolo mokili bapesa ye na programme papa. Nyonso ayebaka. Mais aloba. Pourquoi tu m'as abandonné? Ozwaki programme. Kaka. Makambo tolobaka oyo tika. Papa, osololi international. Kapashi nazobeta makambo eza sérieux. Ebongo biso papa tomitunaka te. Batune na mama ne na bomwana bimission na ngai eza kolia te nasunga ba bato. Na 12 afai na mikolo. Ba réponse ya makasi lokola frein. Soki kaka boye il était écrit. Tala na loi. Bapara batika. Mama. Bangi baleleka te mama na yo ye wana. Omwana nini? C'est ça. Bato bakomprenaka te. Bakomprena te. Kapash. Papa. Natalaka bato balobaka na Bible bilobaloba boye nsima. Vraiment. Boye nsima. Likambo ya komona na ya koyoka ebalani te. Kapash, komona likambo boye. Tika. Linga babetelo sango. Tika boye papa. Ndimanga. Ndima babetelo sango. Komona. Soki omoni moto amoni andimi. Na confection malamu. Amen. Mama nazo bano clair. Makambo etali neti o ngakolo moki. Bofandi boyabi ngakolo moki. Mais omoni sikoyo makambo olulaka na bato eza na ye te. Ah mama tolobaka pe ko. C'est ça. Tolobaka. Kapash tolobaka. Tolobaka o tolobaka. Bato kutu basisa classe tobudaka bango olobi nayebi anglais na français na sisa classe. Ah vie na ngai. Soki oyebaki meta John aleki yo na mwa. C'est ça. Vie tika kaka. Petit na tanga tina Osborne, ba glace na wakenda so na Louvain. Banga comme lipa ya. Oyo batanga tina Louvain. Petit na tanga tina Louvain, ah vie. Ozaka Arabie. Vie tozano awa vie na ngai. Ah vie tika loba boye ko vie moi qui ça so bouger yo. C'est ça. Or vrai. Lokwa emonani te na ba critères to boy. To ndimaka liso lokuta mais préfère-moi emonana. C'est ça. Yaka na mbongo kosa likambo toko yamba ngo mbango. Makasi. Tomoni preuve. Aparke alakisi mbongo. Abeti solo lokuta na suka abimisa se masanga tokende ngo kwa tika ye millionnaire. Mama nazo bano polele. Aparke o aparke. Ya kera ata beti lisolo amoni na miso. Ata mona So monika makolo poussière. Ah kende no sokola ko. Kende sokola mo ezue mingi. Mais muta moko ka yeso ye na même lisolo. Même lisolo. Oh ye tshona ki ba isa biso kwa te. Umela. Kuta okosela ye moko makambo. Nga kuna zaka na sali bona. Ah neti yo vanda te na yo tondimi. Mbongo. Endimisaka. Mama. Noko baka mwana na moko. Tellement mwali nzanza. Asa biso bazobuka banda kokota ya prison biso. Ah bazobuka. Ondimele wapi? Nakenda na mona na bi na mimi lisumu noko bata lobaki. En apparence. Soki ya bata mokili toboya. Bongo Yesu alobaki nga kolo mokili. Nani akondima na ntango ya Bible? Na nzambala. Na sandale. Nde bateyi mingi basimba Bible ya kopesa raison na nsima. Kobunga bango te bazaka ba Juda. Bondima Yesu me makambo nzambe botiaka duti ti le lelo. Boninga babia te ya bosangani botiele poison na likambo nini? Est-ce que na lola kiti kozaka moko? Mwete. Bakiti ebele. Na lola kiti eza moko. Komo oyini moninga na likabo nzambe apesi. Tala bateyi ya Congo. Bango moko nde babetaka tolo. Tanga moteyi mosusu akosilika. Kotanga pembeni na nga te. Oyo makambo nzambe tosangisa. Makambo ya Nzambe ezoko équipe nationale. Place union eza nde boboto eza ezalaka. Ba pasteur bakoma vite otangi manasi asiliki. Ba pasteur ya Kisasa. Eh, eh, Nalobela polele. Osololi. Mama. Nalobaka na kaka nabimaka mabe tobimaka mabe. Mabe makasi. Vérité kotia bato na vérité tomemi nga ngambo. C'est ça, vérité omemi. Nazolobela polele. Bana ba naboka tala botika. Botika, oh, botika papa. Yango kolo mokili apona bapagano koleka bachrétien. Ayebaki mama nakoso te. Docteur aza na posa ayeba kotraite bato bayeba ye akende luka bato babika te, fo luka bamaladi mpo traite po bakende na témoignage. Bapasteur ya lelo balukaka bato babikabika. C'est ça, bato babikabika oyo, bato babikabika. Eza rare okuta na bapasteur ayebisa oke bandimi nyonso ngam nabongisa bango mitema, rare. Bautaki baeglise misusu, adetourne bango na koloba na bango makambo oyo nde aleki baninga balandi ye. Yokanga jamais moko ateye moto moni oyo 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 ngai nde nateye mpenza bongo wana te, kaka adetourna ye, adetourna. Osololi, papa. Mama, adetourna, adetourna oye na ndenge oye na ndenge asoloki ochange asiliki. Bamekaka pasteur te. Wende die. Oyo molimo akwiti oye nango, oyo molimo je te dis. Osololi, Limanga. papa, Yango osololi. atalaki a bainfiltré akende libanda balanda eti kuna soki totiki ya kobongisa bato nyonso mite mitema na ye na église te, nake na nga libanda ya bino nini nde bato bapetelelo ekoma. Oye no. Awa tolobaka boye kapasi tolalaka te. Basiliki. Omona bapagano basepelaka na biso. Bachrétien, bapasteur nde batongaka baaventurier, bacomédien. Mais atalaka na nsima zwi basijaki te ya na église. Na église. Église baza wana. Batricha makasi. Soki omoni mosali ya Nzambe, mise chrétien ya mwasi mobali atongi tola pete, Mutu moki. Pharisien, bato bateka Jésus. Pharisien makasi baza surtout Soki oyoki bazalela nga. biso bapharisien makasi. Nayebi biso polele bango nde batekaki Jésus. Soki totiki ministère ekoma ekomata. Bakoti ya diabo baboma Jésus. Après ntango Jésus akufi, Bible eyebako mokosi akola balingi Nzambe. Lukuta. Bakoma na église bahypocrisie baleki ya mokili. Ya makasi. Soki ozoyokanga bahypocrite bande na Oyebi église. bango. Nazolobela polele kapasi nabombaka te. Abetenga kara lobi na bi mwana Nzambe azotala. Nazolobela azozala na polele banda. bahypocrite bande na église. Baza. Ya malamu moninga jamais batémoigna mpasi na yo nde bakolobela mpo yebiki ozokemba bamoni yo na malamu kara zuwa. Baza na zuwa mpe makasi. Esimbeli ye o mama, nalobela polele. Osololi, papa. Tala na nazaka Documentaire. na Oza na bisaka na bango. Bisaka ya kifunda nabombaka mpo bokanzoka naza jaloux. Na prévenaka nde bino bopengwa Amen. likolo basali ya Nzambe ya mingi ya lelo te. Oui, amen. Oza mwana Nzambe, tika na kondima no tout droit. Amen. Yoka toli ya pete soki okende église kende mo tolobaka ebakisama 1 1 plus. Osololi. Botika makambo ete na 1 1 okota makambo etali yo te. Combien bato na nzela église bakoti mabele? Ebele. Ebele. Combien bafille bachange bango mabala na église? Ba surtout ça. Mobali azoyeka na mikakatano ose namoni eza mobali na Yo te, oye te mpo na église basi bapesa kofrande koleka mibali. Ah papa, topesala makasi. Biso mpena kwate ezwaka biso. Sere mobali no nani ye wana batime oyo apiaka ba 1000 francs, sere oyo apiaka mo ba 5000 badimi seke aza na don ya kopesama aza na libala mavwanga. Tolongola Diabo. ye. Bakutana moto ya poto mpe asala biyoma na poto, basi tu baboya ye. Abengi pasta, pasta nga na posa na bala mwasi ya Afrique eyoma eyomiste. Na ndenge akote kuna. Est ce que oyepaninga bete diabo eza na tuna nza Nzambe movema jusqu'au sere wana sere yaka tika na bureau jeudi yaka na prophétie na yo te ya balibala te na prophétie na yo. Batravaille. Nzambe alakisi nga na ndoto libala no ezaka te na poto ntongo kaka poto. Sœur alauki. Papa aza na raison. Tali mobali soki omona bilongi ya matembele, mabolongo akwanga andomona siko badefo ndako ebimi. Nakimbi awa moto bakoni oyo napelisaka ezalaki ya ngai te wana bandi moko yango nayebaki tadi ana raison oya cwake te nini abandi koprive kolambela mobali bambongo nyonso azomemela dadi mpo prophétie ema emata mpo esimba no noki. Nzambe alakisi nga mobali na Canada nzoka azwi kopi kuna. Yoka makambo mobali ya vie oyo Nzambe apesaki awa abwakisi pembe pamone mavwanga. Or temps je te dis devant Dieu makambo ezoleka ye mpe ntango koyoka ndimi okokende no Canada kote kokende mbatele mpasi likolo ya mpasi. Okobeta te mpo okomi poto. Mokodemarke otikaki awa. Abonga. Abonga. Kobonga ne mpe ata mingi te. Kimia wana alati sapatu ya bien te mais ya lokolo na ye. Akotamba nango 3 jours okosala makolo pasi te. Yo oki olati din tobangi ya kitoko meko numero na yo te. Poko matongo misape vi evimbi moke moke olo olongoli. Osololi papa. Mama makambo basala yo kanga yango omoni kapash kote okomona fo kote motema etindi. Soki omoni clair te kotikalaka na soni te. Naso bano clair. Soki omoni te longwa toye mbala moko kokotisa bampangi na motema te. Mama nalobaka clair, il s'agit ya kochanger 5 basi na kochanger. Je te dis devant Dieu. Naloba yango mpenza clair mpo na nga. Eza mama mabe na baoyo bango mo bayebi. Ngai ntango nazosala no accord nazalaka déjà pain. Soki namoni ka clair te koma nga nakolongola nga lokola photocopie te. Naza nga moko ampani na yo soki ekoti mpa na nga vi na nge bebi. Nazokende na kozinda nakotika age pamba likolo ya social likambo nakozwa yango 10 mpe change nga vérité. Osololi abalaka baboyaki nde na association mosusu aleka wana. Oleka oyo yanga na mbongo mene makambo kobomba libala aleki yo. Totambaka na voiture te me bolingo na biso eza lese koleka mutu mutuka. Où est le problème? C'est ça. Où est le problème? Bateya mabe. Bateya mabe. Bayoka eloko oyo. Bayoka. Nayaka na makambo oyo bango makambo euti wapi? Napikolaka ba dossier. Oyo makambo. Oh, eza esprit Salomon. Nazobetre makambo. Yoka makambo kapashi. C'est ça, esimbi te penza. Kotiaka eloko na kaka te. Kokufa. Camion moko te ekende ezomona clair te filet sous na prince. Jamais. Ekobeta canon. Ou bien osala accident to empêcher baninga. Oui. Telemisa pembeni. Luka ba changer pièce zonga na prince. Soko démarrer ka 4 fois ba teke pine bebaki. Esengo na esengo. Wow. Oke te bato kanse ba filet nzo bakutani na embouteillage. Amen. Tango koya bokutani bozongi nzela moko. Retard eza wapi na libala? Retard eza wapi? Eza te. Et alors? Papa babala bakoko babala lelo babali nyonso mabala. Osololi ko? Obota mwana soki akokisi 25 ans. Nga na tie zemi lelo mwana akokisi 2 mois. Toke réunion. Banani babota? Nakobi otombola mosapi mwana aza na 2 mois. Toboti boti biso nyonso. Na obota mwana aza na 30 ans, maza ga 0. Na obota mwana na 7 komi na ba 21 20 ans asali vie. Azongisi le résultat. Okumisa nani? Okumisa ya pa yaki avant mais piake. Jamais. Kumisa leka esika ma petite solution na nda na ndako. Omoni mikolo bana 17 ans komolesa ba mama. Zwa fungola ndako. Ya ngalo basongi te kende. Muto kundanga yeyo. Basimbela su ba fia 17 ans film. Jamais. Soto simbi film to kufinza zala. Na tele bino bana liboso bolenga mbongo mo bosala eloko te bofandela da dam. Leki na ngawe mama yaka. Bokola be na mikungu akoti na shawarma ndoto echange nzela. Bozalaki na zamba ndoto ekoti prince. Balamusaka bino te sila ezotungisa bino moke moke moko alamuki. Oyo akoya ava koti diabo keba na ndako balinga kote. Ngam na ngai nafungola kutu mote natikaki yango vide. Konta ye pe yaye bofuta nyonga mapa to Ya tongo, mwa seng. Shawarma yango oyo. Soki abende kobanga na salon moko akolamuka na chambre nde lokola puku. Ye akomi puku akei na chambre kindi. Nzambe apambola. Oyo akoyoka. Mama. Bazebele. Oyo akoyoka challenge yango oyo. Boume. Mate eza sanduku. Bokolemba. Basimbela Otimbi. Baya bakoma bapuku. Ah, baya bakoma bapuku. Nani akotisaki mwana oyo? Ayaki heure nini? Ye moko abimi avocat o te père. Ayaki kala alalaki. Explique nga kutu ndenge akoyeli. Voyage. Mama. Boko oyo. Rôle échangeant. Nzambe mama makambo ebongwana. Leadership échangeant nzela. Bana sika bakoma bayaya. Bayaya bazonga baleki. Congo. Congo mboka vice versa. Mama. Ti mosusu bolamuka kaka boye matete ekomi kota yolo. Yolo ezongi ngaba. Makasi. Difficulté. Paye etiki epumbwa ata kopumbwa. Kaluka ekomi na bandal. Mama. Bye. Boumela en tout cas. Mbote na basali na Nzambe, bana na Nzambe nyonso, Église du Christ au Congo, nazo présenter bino album Le Ciel t'adore ya sœur na biso Landry aza na Londres. Donc bao nyonso balingi ba s'abonner na ba page officielle na ye sœur Landry. Soki okoti kaka okomi ata Le Ciel t'adore oke ekobima ekobima parce que album eza déjà sur le marché et puis deux titres na biso nde asali ba clip bokende kosabonner na ba page na ye. Bozala deçu te tosomba to encourage ye ezala nango kimia makasi mais si t'adore ya sœur Landry eza déjà dispo sur le marché en tout cas Nzambe apambola bino apesa biso lisusu vie molayi tozala zala totika te kokumisa ye kopesa ye merci na nyonso azali kosala mpona biso. Capage TV. Capage.